Salut la famille, salut, salut, salut tout le monde, salut, j'espère que vous allez bien. Nasi boza bien, bolamuki bien na mabota na bino. Bino nyonso tout bolamuki bien. Donc voilà. Deka zawadi, zawadi yaka. Ya zawa zawa. Yaka bebe, ya tosola. Ya tosola. Ya zawadi yaka, yaka bebe. Ye mutu linga koloba. Yaka fia libre fia yaka. E zawadi. Yaka bebe. Yana etosola nzawisa. Donc tindi bovandi boye. Congo toyebi orendre bato ba star, eh? Congo toyebi orendre bato ba star na mboko, toyebi orendre bato ba star. Yaya. Donc bino nde bozana bondimaka moto alamuki na tongo azwi telefone na ye abengi copine na ye bando osala direct na direct oyo baosala baolobela mutu selon biso nyonso tu maloba fia lubrifiant alobi wana nyonso tu frère. Donc tondimi nyonso to fia lubrifiant alobi. Yaya, naobetela bino version ya Zawadi lelo. Omoni version ya Zawadi lelo, fia mission fia longwa Australia ya Kinshasa mpona mission. Zawadi ayaki miziki te, ayaki featuring te. Zawadi batinda ye kotinda association ya bato nyonso to bande kobundisa majabu. Bazwa Zawadi batia ye wana lokola nde lema principal na bango. Bakombo bato etangama, bakombo bato ekozala cité na makambo oyo, bakombo bato ekolobama, baparke kotonda. Zawadi ayaki Kinshasa, ayaki featuring te. Zawadi abandani na misien moko boyebi ye na otanga kombo te, abandani na ye aye deuxième mission pa frère Mike. Koya ye mission ne pa frère Mike, azwi ba video ndenge alingaki, azwa ba video akomi osala nde ba chantage, asengaki 14 000. Zawadi ozwi 14 000. Bino boyebi ba video wana azwango depuis quand? Pendant tout ce temps azwa ba video wana ti lelo bande konégocie bapesi mbongo ye na mobali na ye. Association de malfaiteurs ayaki nde chantage. Zawadi aya kosenga mbongo, Zawadi aya chantage. 2 mois soki 3 mois ma négociation, asengaka 14, abandende na 20 000, 20 000, 20 000. Bayesi 20 000 eza te, 20 000 eza te. Ayaki nde mpo bavideo na ye asala chantage. Bato nyonso tu na minute, bafille nyonso tu bayebi ke non, majabu esika eza majabu eza mbongo, majabu eza ke non, budget ezobima, bamisie bayemba, bato bazofutama, bazofuta bato na banorme internationale. Si bozomona sœur Deborah azouta États-Unis, ayaka kosala majabu, ah, parce que la dame, elle est payée. Si bozomona sœur na biso azouta Rosni, azouta Belgique, azoya majabu parce que mbongo bazofuta ye normalement, malgré azosala œuvre de Dieu. E bafille nyonso to monde entier baza séduit, bamona ke no majabu ezobimisa budget mpo bato bafutama. Bazomituna kino mbongo wana ezouta mbongo ebele bongo e bakomi prêt à tout. Maintenant bakende basala nini? Non, bazwa video ne fiske ata na motu moko ya majabu mpo basala bachantage, bazwa mbongo. Sœur Zawadi asengai mbongo, abandi na 20 000, 20 000 esimbi te. Abandi oka ye moko, abandi bachantage na ye na bavideo, na bavideo fo bopesanga 20 000. Baesimbi, oh, total bavideo mpo frère Mike ayebi neti non, Zawadi azwa bavideo, frère Mike ayeba te. Bomona bavideo ndenge azongo bavideo akobomba na kichweki, ayebi te, moto ayebi te ke Zawadi azwa bavideo. Zawadi aya wana nde mission na ye ezalaki ke non, majambo elala, frère Mike alala, azwa 20 000. Mission ezalaki ke non, bafilme frère Mike tout nu. Boluki mpe tout nu bomoni te. Bokemisa video moko ya moswahili moko boye, ya mogandaise moko boye, oyo soi-disant azoba so monoko nde monoko ezoyebana te, eza frère Mike te. Zawadi ayaki nde po azwa mission nde bazwa, bapesa 20 000, banégocie ye na mobali nde bazonégocie. Eza kutu te kosamba te, bayobi eza ye na mobali bazo bamessage ezali ye na mobali nde banégociaki, bazwa 20 000. Lere azongi, ayebisi mobali neti bavideo nakende kozwa yango oyo. Cope na bango mibale banda Australie a collaboration na bapasteur oyo baza na Kinshasa. Cope na bango mibale, mwasi na mobali, bapasteur bacontacte bango. Ata azwaki 20 000, bapesaki ye 20 000 oyo asengaki. Zawadi alingaki apublie bavideo parce que ezalaki mission, ezalaki non, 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 bahumilie na frère Mike. Pourquoi? Parce que frère Mike majabu projet wana majabu, kombo majabu oyeba eske euta, kombo majabu, kombo majabu euti epa sœur Deborah. Projet ya Madiabu écrit ebandi epai ya frère Mike Kalambay. Totika ne kosala semblant genre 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 te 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 te. Na minute oyo mutu na mutu azo défendre ba oyo ya ye. Zawadi ayaki mission na mobali na ye a collaboration na ba pasteur ya Kinshasa. Niveau Madiabu ezomata en flèche, bamoni kaka non te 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 te. Niveau eloko ezokende balobela eso biso te. Niveau eloko ezokende mutu moko te aza na influence, pasteur moko te aza na influence to monsieur moko te aza na influence na mboka oyo. A collaboration na ba pasteur basali tout ba combattre papa Mike. Zawadi carrière oyo etongami pendant des années. Mike atongi carrière ne pendant plus de 25 ans. Azala oyo ye aza lelo. Yoka ne mpona video ya 30 secondes oza okokase carrière ya mutu mobimba. Oh! Eh! Ebonso nga na bino tozalaki ba série ya David. David oyo azobima meme na ba servante na ye, azobima meme na basi ya bana misala na ye. Tolingi tobenga David aza ndoki eh? Po oyo frère Mike asali eleki meme ya David te. Yo mona da mwasi atambola na vaseline na ye moko na poche. Mwasi abimi na ndako na vaseline. Mobali atambola na vaseline te, ok, asala yango nini? Mwasi abimi na vaseline po ayebi soit disant bazwi yo recto vexo. Na recto vexo wana, mais yo moko moto oyaki na vaseline na yo. Vaseline ezalaki ya yo, ya mutu te. Ozoki kokumisa bato, oh non, nayokaki pasi, nabima makila. Yo bima makila wapi ndoki nyama nkopi no ya kalo banda yango lelo te. Zawadi yo bandi kopa simaro masiya lelo te. Kopa sima sima eza kope no ya kala ti. Oh, kope simaro masiya eza kope no ya kala Zawadi. Oh, yo lingo otelema na tongo kaka boye mpo na video nyonso ya 40 secondes oboma carrière ya moto atongi na pasi pendant 25 ans. Ozwi wapi? Esimba te. Esimba te. Ka ndenge akweya ye bongo. Ka nde biso ba proche na ye bandeko ne bato balingaki de loin ou de près totelemisi. Aotelema. Mabe ezalaka kokweya, mais le plus mauvais eza kotika na se. Kotika na se nde mabe makasi. Akotelema. Bible ezoba bakokweyisa, bakokweyisama 77 fois 7, bakokweyisama, bakotelema. Bakweyisami, batelemi. Bakweyisami, batelemi. Oyo nani asala mabe te azwa libanga abamba abamba Mike Kalambay. Oyo nani akweyisama te azwa libanga abamba. Bino nyonso booloba na ba réseaux sociaux, yo ozangi video, yo video ne se retrouve pas mutu moko te quelque part. Olingi baba bayiba telefone tomona makambo eboma na telefone na o. Botika frère Mike avanda kimia. Mosala Nzambe akweyisami, le plus important ezaka tosambela mpo nenda telema po ebara esili eloko mosusu eza te. Zawadi fia vaseline yo etike mokosela lubrifiant totalo awa sia azwi nga na nsima nsima na oke pasi na memake makila wapi ndoki nyama ebembe no Zawadi ozwi wapi makila taba Zawadi longwa nyama no nyama fia nsima nsima yo mobanda vaseline kalota mwana vaseline na poche eh fia azalaka soki neti vaseline esila lembuli meme na sani ya vaseline atie mwa ndambo na chasse abima na mopanzi n'importe quoi. Yo na bomona mwasi mwasi asali rapport sexuel yo beto na video bomona yango wapi? Po bomona ke batindaki ye kotinda bayaki mission. Zawadi asenga 20 000 bapesa négociation ebanda kala. Ekipe Madiabu evandi babi te soki bopesi ye 20 000 eloni ezo garantir ke video wana eza supprimer. Peu importe azwaki 20 000, 30 000, 40 000 na mobali ne ya complice. Ti ndenge Zawadi aosala ba video mobali na nsima mokongo ayebi ti. Yo trompe mobali no kebeta ba détail na télévision de bomona yango. Oponi congolais atelema ata ye azwa mayele. O trompe mobali no sengi pardon, oui mobali alimisi yo. Mais ondimi obeta ba détail na vidéo. Femme mariée, mère de 4 enfants. Mobali no azoyoka femme, mobali no bazoyoka belle famille no bazoyoka ba détail nyonso Zawadi abeti. Tozwa mayele ti. Boyi boyebisaka kende eza par hasard. Zawadi mpe aza na mposa sauver ba âme. Ndeti Eliane. Po Eliane ayaki kosauver ba âme. Donc Zawadi mpe ayaki kosauver ba âme en collaboration na mobali na ye. Eh boni boye ko bolongwa. Bolongwa kuna. Eza copie ya mwasi na mobali en collaboration na ba pasteur bazoluka ba combattre Madiabu. Point barre. Kaka ndenge Mike akwei lelo. Kaka ndenge otelema. Eloni ya somo eza te. Ya somo esika wana eza te. Lisumu eza lisumu, moto akweyisami akotelema. Soutien ezouta de partout au monde. Ba oyo balingaka Mike, Bolakisa, c'est na moment bolakisaki bolingaka Mike. Nayebi le monsieur personnellement, tokutana, je crois, na ba 2000, 2008, 2009. Toza ata na contact moko te na pasteur Mike, mais nde nayoki kaka mwasi wana azoloba na télévision, j'ai vite compris que eza tricage. Yo trompe mobali na yo, yo moko ozwi bavideo, trompele mobali na yo, opublie, otindeli bato, soi disant otindi mpe moko te, mais otindi yango plusieurs, yo moko panzi yango. Bomona teke eza tricage, bomona teke la fille ayaki mission, bomona teke la fille makambo ayaki kosala, ayebi likambo ayaki kosala na fille ya Mike. Yo bimi na mobali, ozofilme ndako na ye, bafoto na ye, ndako na ye, mpo otika na bapreuve. Yaya, eza nini? La fille, elle savait ce qu'il voulait. Abandaki kosala makambo alingaki. Yango ekomi na niveau wana, toloba, tosala basemblant te. Ti fille azofilme ndako ya Mike, ayebaki likambo ayelaki kosala, ayebaki ke trop ou tard nakozala baposa bavideo wana sur les réseaux sociaux. Alors pourquoi tolinga tosala semblant, genre que non? Eh, tokota na baja bato te, baémotion. Congolais aza moto ya baémotion. A osaleli vaseline, osaleli soi, tozeo na lubrifiant. Lubrifiant nde makambo, tozeo na lubrifiant, eloko mosusu te. Lubrifiant nde moto eboma. O yo ozobima na mutu lelo, ozostoke bavideo, bavideo ozostoke, ostoke, ostoke bavideo, parce que oyebi ke un jour ekoservir yo. Eya te comme par hasard po video, bavideo oyo tokoma mibali baza na posa wana na filme video, natika nango souvenir. Mais une femme mariée, toyebi biso so basi nyonso ya poto, batelefone na bango, bana basakana nango, akolinga te telefone eloko mwa mabe ezala. Bamama nyonso to ya poto bozawa, boyebi naloba eza ya vrai. Soki nazokosa, boyebisaka nazokosa. Bamama nyonso ya poto, batelefone na bango, bana basimbaka yango, basalela bajeu video. Mama nini akondimaki astoke bavideo moko ya mabe na telefone osilo toyebi kino bana baosimba yango? Et puis yo trompe mobali no, oye kobeta badetail na émission. Eza te ke non, oyebisi, tala, tosalaki boye na trompe, esili. Mais oye kobeta badetail na émission na baprécision ki azwaki nga esika boye, asalaki nga boye. Mobali no avandi, otala, boyebisanga te mobali wana aza complice? Mobali wana aza complice, ayebi cope mwasi ndenge nakosala na Kinshasa. Ti ndenge ayaki Kinshasa, ayebi cope ayaki kosala. Zawadi ayeki cope na ye, ayaki kosala business na ye, ayaki nde alia majabu mbongo, parce que video, bavideo wana bozomona wana, azwi video ya Mike, mais chantage akesala yango mpa ya numéro 1 ya PDG ya majabu. Mike azalaki na bavideo te, mais azotina bino na bavideo ya Mike, bopesanga 20 000. Abanda na 20 000, bayebisi ye mbongo wana eza te. Ntina suka ye kosuka na 14 000. Équipe evandi, oyebi ke non, eloko nini ezolakisa ke soki topesi mwana mwasi oyo 14 000 wana, mbongo wana, bavideo kozala supprime? To assume, frère Mike assume. Ti bomoni video wana ebimi, frère Mike ayebeke video wana ekobima, ayebaki nango. Abi te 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 te, nasali erreur, je vais arranger avec Dieu et avec l'église, mais ce video wana ekobima, ebima, j'assume, mais naopesa mbongo te. Aboyi corruption. Yango bomoni ke video ebimi ya mwasi wana, amoni ka te nabimisi video ya pamba, ekoki te, fo napesa baprécision. Ndenge kosala direct ko asali, mobali nde aza au courant ya makambo nyonso tu oyo. 20 000 basengi yango bango mibale, mobali azonégocie, mwasi azonégocie. Fille nyonso tu lelo aza na Kinshasa yebi ke no, majabu eza budget ezobima, eza mbongo nde ezobima, eza katuku bianza ezobima. Diku mutu nyonso aza na posa ke no, atia mosapi na miel. Bomoni o bizarre te, baproblème ebimi mbala moko, baatake majabu, baatake majabu mbala moko, bu video ebimi. C'était quelque chose bien préparé, ezalaki déjà prévu kutu te. Oyo ezalaki préparé depuis longtemps. Na moment opportun baatake le, bamoniki bazwi bapreuve, bazwi makambo na bango. Siko to atake bango le, baatake bango, batindi preuve à l'appui, bavideo. Eza quelque chose ezalaki déjà bien bien proclamé, bien bien détaillé. Peu importe, majabu ekokweya te. Baprojet eza ebele ya majabu, majabu ekotikalaka jamais kokweya, peu importe grandeur ya komba. Omoni komba oyo, oyo ezoboma biso te, ezorendre biso encore puissant. Oyo ezoboma majabu te, ezorendre biso. C'est l'unique projet oyo eza bien construit na kati ya Congo lelo na domaine culturel, eza majabu. Toboya yango te. Le seul et l'unique projet eza bien construit, bien bien détaillé na kati ya Congo oyo na banorme internationale, c'est majabu. Yo bazokombattre yango, ata bachaîne oyo ya minene, bino boyebi bachaîne ya minene, bomona deja plateau ya bongo ya majabu, bomona deja plateau neti ya majabu na bachaîne batelevizio na bango? Soki bazokombattre eloko eza, c'est parce que, oh yaya, moto aconstruire bandako, aconstruire babureau. Asomba matériel. Ah, na mposa okotela ba détail te, botika biso. Tozo encourager te makambo oyo ekwei. Tozo encourager te que non, frère Mike eloko asali, asali yango bien, mais on dit que non, ezalaki piège, bapiégeaki ye, akweyisami nde na piège. Mais peu importe piège oyo okweyisi ye, mosala Nzambe akokweyisama, akokweyisama, akotelema. Tomona bascandale, bascandale oyo tomoni ya moke. Président kutu ya Brésil, président na bango, bavideo nebima. Tozo encourager yango te, mais on dit que non, voilà, l'homme de Dieu, il est tombé, il va se relever. Peu importe le prix, il va se relever. Aotelema, akotelema, peu importe. Nayebi ke kozala choc, kozala problème, il aura des difficultés pour se mettre debout, mais akotelema. Mwasi ya Zawadi, mobali ya Zawadi ayebaki ke mwasi na yaki mission ana Kinshasa. Mobali ya Zawadi ayebaki no mobali ne ndeni mwasi nanga akebwa, akende kokweyisa frère Mike. Ezalaki baprécision na badétail. Mobali nde moto azonégocie, négociation ke bapesa bango mbongo mpo basupprime bavideo. Bino bondimi ke une femme mariée ayebi ke belle famille ne bazotala ye, belle mère azotala ye, beau père azotala ye, aloba biloko bongo na télévision? Ah, le moto ozonga mpe bato ti. Une femme mariée akweyisami, atrompe mobali na ye, mais aleki ye moko na te, bazo assume liboso ya belle famille na ye bapropos oyo atenir na télévision. Alors boyebisanga te ke eza par hasard, boyebisanga te ke non, ye pa ye po asauve baâme. Ayebi eloko asalaki e asali yango à l'échange ya 14 000 $ asengaki, esimbi te. Yango nde azali kosala, ayo publie bavideo, apublie bavideo, asilisi ye moko mpe so asala émission. Boyebisanga oyo natindelaki mutu mpo natubela masumu. Ah! Donc pasteur moto apublie yango. Après pasteur to pasteur mpe moto atindi osala émission mpo opesa baprécision, parce que na bavideo baprécision ezalaki te. Na bavideo wana, précision moko ezalaki te. Mais yo moko, une femme mariée, mère de quatre enfants, oleki liboso ya belle famille na yo, batata mwasi ya bana na yo, bana no mpe na asida bakoli, basalela batelefone, ozoprécise ndenge nini basali yo. Ah, botika ko, botika. Congolais kota na baémotion, kota na baémotion ya ndenge nini? Une femme mariée, belle mama, mama mobali nde azotali na télévision, azolobaki non, voilà, basalaki nga boye, babalusaki nga boye, babasaba na ndenge nini? Eza plan, ezalaki déjà bien planifié. Balingaki nde badétruire frère Mike, balingaki nde badéstabiliser église. Mais peu importe oyo bokoloba, peu importe oyo ekoya, l'homme de Dieu va se remettre. Akotelema, akotelema. Yaya, baencourageaka lisumu te, mais tozosoutenir ye. Akotelema. Et puis la akotelema, oyo aye Nzambe aoyoki. O bino mo boza boa bandumba ebele, bobima na mibali 70, bazomino bavideo ezala batelefone na bato, bato balobela yango. Du fait que ya bino nde bavideo ebimi te, bozomona comme si oyo ebimi wana nde scandaleux. Tondimi scandale, on assume, mais on dit que non, Nzambe akotelemisa biso. Balobi mosala Nzambe akokweyisama plus de 1000 fois, bakotele, akotelema. Mwana mwasi wana ayaki mission na Kinshasa, auti Australie, ayaki mission bien précis, ayaki mission bien précis. Ayebaki ke no, frère Mike na miniti oza numéro 1 ya majabu, il fallait bakweyisa nanu ye mpo badéstabiliser majabu. Pendant tout ce temps ande onégocie vidéo, ande konégocie na frère Mike te, ande onégocie na baresponsable ya majabu, mpo ayebaki mbongo euti epa frère Mike te. Mbongo efo euta kuna, baprotéger frère Mike. 20 000 asengaki, azwi te. Banégocie, banégocie, azwi te. Akiti na 14 000, azwi te. Amoni, abi te, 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 modèle makambo ezokende, ezangaki namnanga. Ayebisi ke soki bopesi nga mbongo te, na opublie ka bavideo te, mais na opesa badetail. Majabu ekangi miso, sala oyo olingi. Omoni, omoni responsable moko ya majabu azoloba, bomoni porte parole ya majabu liboso ya télévision azoloba. Eza bacollaborateur ya majabu nde baosala baémission, baodéfendre majabu. Basiblaki frère Mike te, frère Mike aza innocent. Eloko basiblaki nde eza majabu. Balingi bakweyisa majabu elala, balingi majabu elala. Yaya, tokende, tozonga. Congolais, tozala vraiment conscient. Projet nini ya boye tomona na Congo ndeti majabu? Projet nini ya boye esalama ndeti majabu? Première dame de la République aye, tomona bagenre baémission ya bonka na baÉtats-Unis, na baFrance, na baBelgique. Le seul et l'unique mission ezo représenter Congo RDC na culture eza majabu. Lelo baivoirien bazotala, bacamerounais bazotala, ozala Ghanéen, Gambien ou Rwandais, ozotala. Eza Madjabu. Le seul et l'unique émission oyo Ivoirien akovanda batuni ke non, quelle émission que tu connais de Congo RDC? Aoyebi biso Madjabu. Émission esalama na français. Africain nyonso to atalaka Madjabu. Lelo ba travailleur nyonso to Madjabu baza cible. Tobomba te. Ba travailleur nyonso to Madjabu lelo baza ba cible. Baza ba cible. Parce que bayebi ke non, mutu soki tokweyisi mutu moko ya Madjabu, ba réputation Madjabu ebebi. Yango nde ser alukaki a collaboration na ba pasteur na ye batindaki na Kinshasa. Aliro makambo ezokende. Aliro milolo ezokende. Yaya. Hey, hey. À moi la vengeance, à moi la rétribution. À moi la vengeance, à moi la rétribution. Zawadi ayaki kosala featuring te. Zawadi azalaki na posa yemba na frère Mike te. Zawadi ayaki mission na ye ezalaki bien précis. Ndeti mwasi nyonso soki alingi eloko atie énergie na ye en jeu azwaka yango. Nde Zawadi ayelaki. Zawadi ayelaki mission, ayaki featuring te. Ayaki koyemba te. Zawadi ayelaki mission. Na obo otanga bakombo bato mosusu parce que eya osala mabe, hein. Mais Zawadi abandi tentation pa frère Mike te. Abandi pa frère Mike te. Est-ce que Zawadi aza na mission moko chrétien oyo to abandi aluka déjà avant? Sikoyo amoni ke mission chrétien wana de aza pe na ba vidéo ba mission mosusu, mais omona ke donc chantage esimba te. Cop nyonso Zawadi abetaka collaboration na ba pasteur na ye na mobali na ndako. Akofuta yaya tozawa. Zawadi akofuta. Oyo lingo, je suis en direct, j'arrive. Zawadi akofuta kala te. Zawadi tolakisa ye vraiment que non, oyo ya biso Nzambe azali. Na yebi soki frère Mike bati Nzambe atiki. Nzambe atiki ye te. Nzambe atiki na minute oyo aza communion. Yo lisumu oyo osalaka yo obima na ba femme mariée. Lisumu oyo osalaka yo obima na ba homme marié. Ba biso Nzambe atika yo. Obala to osalaka ekobo jour et nuit. Osala ba rapport sexuel jour et nuit. Ba biso Nzambe atika, Nzambe atika yo te. Zonga kaka na sa mabolongo na ye. Bondela kaka. Ba oyoko ozongi na bonne relation. Donc bino nde boza bolingi to sacrifier frère Mike. Carrière oyo etongami plus de 25 ans ya carrière ya mutu. Donc ekufa kaka mpona mutu moko apublie video moko ya 40 secondes. Jamais. Mutu akose carrière frère Mike ekufa te. Oh, ba sex tape ebimi combien? Tolobela yango lisusu. Boyebi sex tape ya sœur oyo nani oyo ebimaki? Est-ce que toyoka yango lisusu? Boyebi sex tape ya frère oyo ebimaki oyo? Est-ce que toyoka yango lisusu? Ezala lisusu te. Esila. Esila, tolobela yango lisusu te. Ekoleka. Omoni va internet. Internet epesaka pression, epesaka pression, epesi pression. Okasa moto akokufa, moto akokufa te, toza awa. Toza biso nyonso tu na Facebook. Toza biso nyonso na TikTok. Mboka bana na bana. Elinga na vingt-trois heures na quatorze, na midi na tie mabolongo na se na sengi mawa. Mawa na ye, toza na temps de la grâce. Aussi longtemps temps de la grâce ezo exister. Peu importe grandeur ya péché oyo osali, zonga kaka na makolo. Zonga mbangu, senga pardon esili. Frère Mike carrière ne okufa ta construire yango na pasi. Carrière ya pasi, carrière ya minioko, carrière ya kolela. Ebo yoka pona vidéo no salika ya mukie soki ya une minute. Ok, donc bon, ma carrière ya mutu mobimba jamais. Zawadi, l'air yo zé moi mkono mona frère Mike oyemba. Okoma koko omoni pa oyemba. Omoni pa oteya. Peu importe grandeur ya scandale, omona oyemba. Yaya, ba pasteur ya minene ya États-Unis ba koisama, ba senga ba pardon, tomona ba vidéo nga na bino. Un grand pasteur américain akoisama. Tozoloba ke pasteur oyo ateyaka na onction boye asengi pardon na ba chaîne ya télévision, akoisami. Akoisami mwasi kaka. Eloko ebundisaka carrière koleka mwasi aza te. Eloko ebundisaka carrière koleka sexe eza te. Biso nyonso toyebi yango, ata nga mo mpe na milieu artistique toyebi ke carrière ezalaka combattu plus que na sexe. Wana moto aboya yango aza te. Moto akosa bino te, moto aza sembo aza te. Nga mpe naoza liboso na bino asembo kutu naza yango te ata moke. Mais les seules choses que nayebi so nakweyisami, nalala na lisumu te, nazonga na makolo, nasenga pardon. Le plus important c'est ça. Frère Mike, esika oza soko ozoyoka nga papa, otongi carrière oyo na pasi. Tomoni ba débit na ozalaki mokie boye, ozoyemba na ba Marie Misamu. Tomoni ba débit na ozalaki mokie, mokie. Carrière à passe, carrière à ba difficulté. Oh, yo lingo tika carrière na yo. Likolo video mwa une minute ebimi. Telema esika oza papa. Toza oza na soutien bato balingako makasi. Nga kutu mopagano ta mosusu mpe ta obosana no nga. Mais nayebi so esika oza telema. Koyoka kutu mutu te. Zawadi ayaki mission ne mission échoué. Yango asali video. Mwasi moko ta kolinga ke na tromper mobali na nga na kebeta ba détails na réseaux sociaux. Mobali na nga mpe afandi na bike no nalimisi yo mais kende kobeta ba détails na ezalaki mission. Zawadi ayaki mission ya chantage. Bapese 20 000 a collaboration na certains hommes de Dieu na ici na Kinshasa. Naza posa otanga koma mutu te. A collaboration na ba certains hommes de Dieu balingi balia pourcentage na bango. Po compte oyo Zawadi abandaki kotinda, ande kopesa batia mbongo na kati, eza compte ya Congo. Asengai 20 000. 20 000 eza te, banégocie après un mois ayokita na 14 000. Rien esalami babi eloko nini ezoprouve ke soki topesi yo mbongo wana bavideo kozala supprime wana kosupprime yango. Balingi basupprime bavideo te, alingi alia mbongo après babebisa na réputation sikoyo ya Mike. Le bazobebisa réputation ya Mike, cible ezalaki Mike te, cible eza Majabu. Yo do mona Mike après, avant Majabu bomona Mike na bascandale ya boye? Avant Majabu bomona Mike na bascandale ya boye? Le Mike akomi kaka na kati ya Majabu nde bascandale oyo eye. C'est parce que babeke non numéro 1 Majabu emene ekomi nani? Frère Mike. Po tokweyisa Majabu, cible principale ezalaki frère Mike. Balalisa frère Mike, alali te. Babi bakweyaka me batikalaka na se te. Aotelema homme de Dieu, aotelema, aoteya homme de Dieu, oleka na télévision os'excuse, aoteya. Le plus important eza koreconnaître mabe mpe kose repentir, kozongela bonne voie. C'est ça le plus important. Aotelema, aotelema, aoteya, toyoke, toloba mene. C'est un homme de Dieu. Akwei mpe akotelema, peu importe situation. Frère Mike akotelema, on est sûr et certain. C'est un serviteur de Dieu, nous sommes sûrs, on a des témoignages. Lelo du fait qu'akomi esika wana aza, eh, frère Mike aleki bamomati moma komba, moma menace, moma koridiculiser. Lelo kaka moto aconstruire carrière nde na pasi bongo, aniokwami mpo aconstruire carrière, plus de 20 ans ya carrière mobimba azoconstruire. Lelo mpo na video noma ya 2 minutes, tu penses que kotia carrière ya motu mobimba na se? Oh, c'est faux. Zawadi ayaki mission, asengai 20 000, azwi 20 000 na ye te. Du coup aluki sikoyo nde apesa batémoignage. Mobali nde moto aza na nsima caméra te. Ya bino bosupporte ke non, mwasi na nga. Mibali nde boza na boyebisa nga, mwasi no atrompe yo, azosala direct na ndako na ngai. Mobali, yo nde mobali ovandi wana, otala mobali, mwasi azopesa baprécision makambo asalaki. C'est faux. Oyo ya nsima, oyo ya nini, c'est faux. Omoni oyo nyonso Zawadi alobi, je vous dis sincèrement, c'est faux. La meuf, elle voulait juste abebisa réputation frère Mike, abebisa réputation ya Majabu. Mais peu importe oyo ya baprojet Majabu eza ebele. Toza na baprojet Majabu. Komoni kombo Majabu bwando yo kongo na mikolo nyonso na matoi na bino. Peu importe bacampagne bozosala mikolo nyonso swa bino bwando tala biso na bachaîne nyonso tu. Majabu ekotelema, Majabu ekokonzi. Sikoyo tokokota sikoyo na etape ya Majabu kinder, Majabu ya bana, bana ya plus de 17 ans. Kala mingi te oza na mwana no de une année ti 17 ayembaka bien. Projet mosusu ezoya ya Majabu. Botala biso, totya bino kaka mal à l'aise. Bisiko bino boluka biso, bozwa biso kuna te. Peu importe grandeur ya bitumba bwana nango, Majabu ekoexiste kaka. Majabu eza o nga mokutu mwana Kongo na osupporte Majabu. Majabu eza ekokweyaka jamais. Luka oyo kosala, sala oyo kosala. Frère Mike akotelema, toyoki homme de Dieu. Mwa direct moko boye esala bien. Eh, biso bana toza mwa direct moko esala bien, toyoko. Eh, ser aye na début, frère Mike azalaki lere abandi négociation ya video. Frère Mike azalaki clair, abiki non, ayebisi tata po, tata po, je te salue. Apasa ayebisi tata po, abiki non, papa, mama po na video moko te pa motu oyo nga nayebi. Preuve ani bavideo nyonso tu oyo ser Zawadi azwaki yango na moment oyo frère Mike azoyeba te. Azwaki na moment oyo frère Mike azoyeba te. Bayebisa bi frère Mike otayebi ke naomona eloko bokopesela mbongo te, parce que ngai moko consciemment nayebi ke non, na filma mutu moko te, mutu pa filma nga te. Pourquoi bopesa ye, bopesa plus de 20 000? Ayaki négociation ya 20 000 $. Frère Mike abiki no, ngai nana mutu na video na mutu te. Sœur abandi onégocier, abandi otia soki ba video, asali capture d'écran, atindi tata mpo moto bazalaki na sujet makambo oyo bande konégocier na mwana mwasi wana en collaboration na ba collaborateur ya Majabu. Mwana mwasi atingami kaka na 20 000. Zawadi abi bapese soki 20 000 te, bapese biloko nyonso bozomona o vaseline oyo asali nga boye, ainvente yango, koinvente ni vaseline ezalaki ni makambo bozwa nga na nsima. Alingaki mbongo. Du fait que mbongo eza te, ene moto ezolo. Tala mwana mwasi alere azoloba ti. Botala mwana mwasi wana lere azoloba, vous allez comprendre vite que eza ene moto ezoloba na kati ya mwana mwasi wana. Elle voulait à tout prix bapesa mbongo, elle voulait l'argent. Ye na bacollaborateur oyo bakopéraki awa, bafongolaki déjà compte ya banque. Yo ozala na États-Unis, osenga batiela mbongo na compte ya Kinshasa. Bafongoli compte ya banque, bapesi bango carte ya visa. Ok, ya koki retirer mbongo à partir ya poto. Baoyo baza awa baretire mbongo à partir ya awa. Mbongo wana ezalaki 10 000, 10 000. Bozwa 10 000, bopesa biso 10 000. Banégocie 20 000, 20 000, 20 000, esimbi te. Baye kokita na 14 000, 14 000 esimbi te. Baresponsable Majabu batuni bango: eloko nini ezogarantir biso soki topesi yo mbongo, bavideo wana ozala supprime? Biro evandi ti, babi te. Papa Mike, likambo ye bazwi yo mpe mutakala te, ozalaki na bilamba no na nzoto, bazwi yo mpe tuni te. Video moko te ezoprouve que, mise à part malo yaya na justice, bandimaka na maloba te, faut amener de preuve. Eloko nini ezolakisaki osalelaki vaseline? Vaseline oyo bozwaki yango wapi? Nani nde ayaki na vaseline? Ezalaki na ndako to ndenge na kati ya mutuka? Vaseline ezalaka eloko nini ezolakisa bosale bozwaki vaseline yango wapi? Seke yo moto onotamwa na vaseline, mpo toyebi na saka basi ne vaseline ezalaka. Yo moto oyebi importance ya vaseline. Oyo nyonso ti bozomona mwana mwasi wana alobi, amonte yango pièce sur pièce, pièce sur pièce, amonte. Eza ma pièce monte, bien monte, mpo badéstabiliser Majabu. Cible eza frère Mike te. Frère Mike, bomonani bascandale boye te. Bozo comprendre que leka frère Mike akomi na Majabu nde baproblème ye. Bozo comprendre que le frère Mike akoti Majabu, akomi numéro 1 ya Majabu, nde baproblème komoya. Cible eza nde balalisa Majabu, projet wana existe te. Alors, mpo projet existe te, il faut baattaquer sommet, faut baattaquer mutu, mpo mutu elala. E mutu ezalaki frère Mike. Bacible mpo na bango nde babeti frère Mike bongo, esili. Frère Mike alali, Majabu elali. Majabu eza projet mo eza tellement vaste. Nga mole na oyoka baprojet mosusu na mituna ya biki, bobandela wapi, bosukela wapi? Majabu eyaka ya miziki te, Majabu eyaka ya culture te. Majabu eza social, eza immobilier. Majabu eza na babranche ebele, tu peux pas imaginer. Majabu eza projet moko vaste, ezopesa. Imaginez-vous, plus de 1000 personnes baza engagé na Majabu. Ok, Majabu efutaka chaque fin du mois. Bandeko na biso bacongolais baza engagé kuna, bacaméraman, baréalisateur, bachef du plateau, batechnicien, bato baza ebele, bazwa mosala na nsima Majabu. Ya bolinga boboma projet moko epesi bato misala na Congo, projet epesi, ezofuta bato na chaque fin du mois. Oponi mokongolais eza motema mabe, motema mabe makasi boye. Zawadi ayaki projet na ye, ayaki mpo akweyisa nde Majabu, ayaki mpo acombattre frère Mike te, ayaki mpo abebisa Majabu, mpo adétruire projet nyonso to ya Majabu. Alors lelo moto akokima te. Desi, oza zoba. Omoni yo Desi, zoba, zoba, zoba. Yo omoni yo ko garçon ya vaseline. So oza garçon ya garçon ya vaseline, bokela na mwana na bino kuna. Frère Mike akolala te, akotika na se te, akotelema. Peu importe grandeur ya problème aza nango, aotelema. Le plus important, c'est de soutenir le frère. Totya ye na mabondeli esika toza biso nyonso tu, atelema. Ya totya na baprofil na biso, je suis frère Mike. Esika la tokata direct oyo, bana nyonso to frère Mike. Yaya, monguna alonga bino te, monguna influence bino te. Combat nyonso tu na vie eza combat. Bako combattre na impudicité, bako combattre na insulte, bako combattre na lisumu nyonso to existaka. Mais le plus important ezaki telema. Le plus important eza telema, kotika na se te ya telema. Le plus important eza telema. Bacombattre omena mobala bato, omena mwasa bato, okweyisamaki na bainsulte na kotonga. Oui, eza lisumu ka nde mo mpe na impudicité, mais le plus important, c'est de ne pas rester dans le péché, de ne pas rester dans le péché. Frère Mike akotelema, toyoki akoteya, toyoka ye. Corps de tomoni esika moko te nudité ya frère Mike na kati ya réseaux sociaux. Le plus important, tomoni ata esika moko te frère Mike aza mutakala, tomoni yango te. Tomoni vidéo moko te koyo ya scandale, frère Mike azosala amour na fille moko, tomoni yango te. Les seules choses oyo toyoki na mato eza oyo mwana mwasi wana alobi et rien ne prouve que c'est vrai. Eloko moko te ezoprouve oyo nyonso mwana mwasi wana alobi eza yaya. Moto soki alinga det mwasi toofingana, okoza ozwa mwasi kitoko me ofinga, ofinga na mbanda na finga, otali ye kuna elongi mabe, afingaki elongi mabe mpo afinga o ye moko ayebi koza mabe te. Makambo oyo mwana mwasi wana azoloba, ayebi bien que c'est pas vrai, ayebi que c'est pas vrai. Na minute oyo conscience ni ezo accuse ye. Omoni culpabilité ebomaka. Olobi likambo, sikoyo omituna, obi yaya, nga na trompe mwasi na ngai, yo trompe mobali na yo. Ndenge oza wana, olekeli yango na télévision, ozo assume liboso ba belle famille na yo, mama ya mwasi nazo, ya mobali nazotala, papa mobali nazotala, mais ozo assume, ozopesa na badétail. Botala e na mwasi siki eza te. Mais to comprendre réalité. Pourquoi tolinga tosala semblant liboso ya réalité? Une femme a trompé mwasi ne, toyebaka ase culpabilisa. A trompé mobali na ye, ase culpabilisaka. Une femme a trompé mobali na ye, ase culpabilisaka, azo se culpabiliser, azala bien te. Climat na ndako il faut changer. Mais toi, tu as pris le courage de passer à la télé, de faire l'émission sur les réseaux sociaux, ya kopesa même na badétail liboso ya belle famille na. Ça n'existe jamais, ça n'existe jamais au monde. Ate pas mindele existera te. Et quand la dame, elle parle, tu sens qu'il y a la haine, il y a la haine. Après abiki mobali na nga limisi nga, mais malgré limisi yo, a permettre yo osala émission, opesa badétail nyonso topesi wana, pour vous dire que c'est faux, archi faux. Tout ce qu'elle a dit, c'est faux. Eza bapièce montée, détail sur détail, eza bien monté et bien préparé. Lakisa biso mutakala ya frère Mike eza te. Lakisa biso esika moko frère Mike atikali mutakala, azosala rapport sexuel, eza te. On peut pas te croire juste avec des simples mots. Totelema te, tondima, parce nga mpe lelo nakoloba na minute oyo, naluki pasi yango na bambele, pasi yango wana abimaka na ngai, abimaka na nga. Il faut bino ondima mpe kaka bongo. Il faut preuve, il faut preuve ke abimai na nga. Esika abimai na ngai, yango ta yango oyo aza mutakala te, mamoto nde osala yango oyo. Tomoni pasi yango azalaki piégé, pasi na biso moko azalaki piégé a na kati ya mutuka, tomoni azali mutakala. Preuve ebimi ti, preuve ebimaki, tomoni ngo awa pasi bamutakala na kati ya mutuka ebimi, tomoni mpe video. Mais bopesa biso mpe ya frère Mike ate esika azozwa vaseline nango azotia. Donc yo, yo donc nde eza na Zawadi angebisaki na asalela soyi te. Zawadi, yo soyi oyo, soyi na osala yango te. Soyi okuta uti na monoko, na osalela yango siko soyi ngo bakende. Donc ti ovanda na mobali wana, mobali wana asalela soyi te. Ah, boni boye ko Zawadi? Elongi eza elongo bandumba, elongo bandumba makasi na ndenge Kinshasa imka mopono ya makasi, na ndenge me ya kindumba ya Kinshasa, mopono na imika. Yo soki oza mopono me ya Australie, mopono ya bakota Australie ete bazawadi. Yo motelema, olamuki na ntongo, obike no carrière ya moto asali pendant 20 ans na odétruire wana video mwa une minute. Okosi ya Mike akoteya parce Mike akotelema koteya, omona oteya, omona mpe bato baloba amen. Eh, carrière eza pasi, eh? Nabandi théâtre na Makala, nake nasisi Makala, nake Bumbu, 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 nake Selembao waka na théâtre Selembao na ye Yolo, Yolo, nake Ngamba, Makala. Nga lelo nakomi na Belgique, nakomi Kinshasa, po Kinshasa poto kwenda vutuka. Yo oyeka mpo na video na une minute etienga mpe kao nalali. Okosi. Il faut na raisonner na moment nyonso to naleki na carrière na nga nyonso, moment nyonso naleki na carrière na nga nyonso to wana na raisonne yango. Natali video na une minute na bino, je vais me lever, napupoli, napupoli bilamba, na continuer chemin na nga. Eh, Mike atongi carrière ya pasi, carrière ya basouffrance, carrière ya basambula Njili, Masina, Kimbanseke, baconcert ezangela transport na baguitariste baokita makolo. Yo lelo lamukaka mpo na video na une minute oke détruit carrière ya Mike. Okosi yaya. Obundisi ye, wi, bitumba nde olongi te. Yo obundisi frère Mike, tondimi. Obundisi frère, omenace frère Mike, tondimi. Mais bitumba kolonge, olongi ye te. L'homme de Dieu est toujours là, il va se relever, il va prêcher devant les gens. Oza eloko te, Zawadi, oza eloko te. Banda ntongo ti mpo koza eloko te. Ka nde totelemi boye, ka biso bana Mike totelemi boye, nasi lisika frère Mike ata Mike Kalamba aza omituna. Mais garçon, eh, po frère Mike, eh, nasoutenako na mosika, tosola na biso te. Tosolaka te. Une fois kuna nazali na posa nde nazwa numero na telefone epai ya Yvette, natindela message mpe kutu otanga message wana te ti lelo. Mais naasika esika oza ozokamwa ke le mec te défend. Wana bana wana bandeko wana famille balinga ko de loin basoutenaka to tomonoka na télévision na majabo ovandi. Surtout ta façon de parler, on dit qu'on est fier de ce monsieur. Tu mérites mieux. Donc mutu nyonso akotelema combattre oyeba ke tala bayebisi Yesu, Yesu ayebisi bato ya biso soki bino bokotika, soki bakotika kotia makelele mabanga ekoti ekoloba. Omona minti otiki, otiki makelele na minti ozoloba te, biso nde mabanga totelemi toolobilo na miniti oyo biso nde tozwi défense no biso ndeti nga disha baba défense no ya dega na obeta nef moto aoleka te pa Mike to Mike na obetelo nef moto aoleka te bebe moto aoleka te homme de Dieu. Toza wana todefendre oka na nef moto aoleka te. Oh ya oyo kuta ningisa mokili kuta eya kutu eleka eleka papa, tu vas prêcher na chair, tozela kuna na chair. Zonga, rétablis-toi plus vite que possible. Allez, viens nous prêcher. On est là, on te croit. Peu importe. Yesu Nzambe azobenga David l'homme selon mon cœur. Oh Nathan abi oh Nzambe aobenga David l'homme selon mon cœur. Nathan vient David. Eloko ressemblance à l'homme selon mon cœur eza te. Kobima na basi ya travailleur na ye, kobota bibota bota, kosala ba bêtises, kokweyisa tout moment. Mais aza le seul et l'unique serviteur oyo Nzambe abenga l'homme selon mon cœur na Bible ezaka David. Donc na masumu nyonso David azalaki nango, Nzambe azo assumer kaka bongo. Pa Mike, video ne bimi te, oboti na mosa mutu te, osente mutu te, telema yo teya dadi, telema yo teya wana likambo mutu te. Oyo nyonso omoni pression ya réseaux sociaux, pression wana tomesana nango bongo. Ngai mona te kozonga mpe bacollègue na ngai pression eloko te na nsima nango. Soki ofongoli bomona ata kutu mopepe eza te. Telema ya koteya papa, osali scandale sexuel moko te, bazwi ozosala rapport sexuel na mwasi moko te, video no moko te bimi ya sex type ozosala amour na mutu. Eloko nini ngo ose culpabiliser? Tozo na chair dadi, tozo na chair ya oteya moto akokondane oyo aza te, oyo asala nanu mabe te, abamba Mike libano libanga oyo akweyisama nanu te. Mpo bino bomonaka kaka nzete eza na liso ya motu, poussière eza na liso no moko kutu otya yango ataka te. Nani toza ebele tolele mpe mibali me babala biso te, lia ekobo te, eza ekobo. Alors papa Mike, mets-toi debout. Zawadi aza eloko te banda ntongo ti poko, azopese même pas une année carrière na yo, azopese même pas une année carrière no, ata 6 mois carrière no kuta opesa yango te. Donc oh aotelema te, aotelema te. Donc telema na ngwende na okende kosala mosala no. Tozelela, tozela na chair, tozela na majabu, tozela koyembaka, toze ah bipai olokotanga kolo Yesu, motema nanga moko témoin lolenge na yo ekosala makambo ebelisa bangu na mitu. Ngolu formule ya Nzambe ngolelika. Eh dadi, mets-toi debout, mets-toi debout dadi, mets-toi debout, telema. Tozona chair, tozona chair. Video no moko te ebimi, tozwi yo mpe na mabe moko te. Tomoni, tomoni mutu moko afilme ozolala. Eloko tomoni yango wana, pasteur Mike, tomoni mutu moko afilme ozolala. Le seul l'image oyo tomoni, mutu moko azofilme ndako nono, bafoto ya ndako et point barre. Mis à part ça, il y a rien d'autre. Alors pourquoi tu te culpabilises? Mets-toi debout dadi, na chair, tozo na chair. Osala eloko te, tomoni esika ozobima na mwasi mu, tomoni te. Tozoloba oyo tomoni na misu na biso. Soki obimaki na ye, pasteur, wana etali bino. Biso nde oyo toloba awa na bato baza bamoni te sika ozopesa, ozoembrasser ye, bamoni te sika oza kofibe monoko. Tomoni eloko te. Tomoni un frère Mike qui dormait et une dame qui le filmait, point barre. Oyo nyonso ye alobi, ye moko moto ayebi yango. Biso tomoni yango te. On peut pas croire juste avec des simples paroles. Tondimeka na maloba te. Alakisa biso vaseline oyo etikala ye ndambu, vaseline oyo etikala ye ndambu, tomona yango. Vaseline na ndambu oyo etikalaki wana, tomona yango nanu, alakisa biso yango, comme ça nde tondimi ya. So oza fanatique frère Mike, partage vidéo, partage vidéo. So oza fanatique ya majabu, partage vidéo oyo. E oza fanatique ya sœur Deborah Lukalu, partage vidéo. Oza fanatique ya bacandidat ya baambassadeur nyonso to majabu, partage vidéo. Namona bozo partage vidéo en masse. Vidéo oyo faut frère Mike amona yango. Il faut candidat, il faut ambassadeur nyonso to Majabu amona yango. Moto akosimba Majabu aza te. Majabu eza projet ya mboka. Ya bomone première dame na finale ayaki. Elle a vu. Première dame, elle a vu abiki. Ce genre de projet, c'est des projets à soutenir. Ezotala bana combien bazwi misala, bana combien bazwi salaire na Majabu. Bana wana nyonso bozomona na Majabu bande koleka. Chaque mois, ils étaient payés. Bana na biso, bandeko na biso, banièce na biso, bacousin na biso. Bazalaki payé, logé, nourri na Majabu. Eloko bongo combattre ngo poani. Eloko bongo yo kotelemela yango na cause nini? Frère Mike, vanda kimia. Oza na basoda na 4 coins monde oyo oyebi te, tobundela ko butu tongo midi pokwa. Bango ba défendre oyo ya bango, biso mpe tozo défendre oyo ya biso. Ya biso eza Mike Kalambai ainsi que Majabu. Tolinga te bandeko na nga, cousin na nga aza kuna, a salaire na esila, asigné contrat, bando kofuta chaque fin du mois, bazokɔta studio. Ntango mosusu ye moto akomemela nga bandeko mosusu na Poto. Donc mpo kaka yo olamuki na ntongo na video na ya 45 secondes ndo bomela biso Majabu, esimba te, esimba te. Toza Majabu, omoni biso toza Majabu. Je suis Majabu, je suis Mike Kalambai. Alors ça oyo olingi, l'homme de Dieu, mets-toi debout. Naomona soki nabi kosenga pardon, naomituna osenga pardon mpo osali nini? Osali nini? Arrange-toi avec ton Dieu, arrange-toi juste avec ton Dieu, point barre. Soki likambo elekaki, yebisa kaka na Nzambe. Na tomoni yo esika moko tosali scandale sexuel, tomoni te. On a vu juste une fille avec haine qui parlait, une fille, une femme mariée, mère de quatre enfants, qui parlait à la télé. Tomoni ka yango, tomoni elo mosusu te. Eloko moko te refaire biso croire que makambo oyo alobi wana eza ya solo. Eza bapropos na ye teni epa na ye moko, ye moko moto ayebi yango. Alors moto akolama kaka na ntongo abike nabimaki na frère Mike, asalaki nga boye, azwaki nga na mutuka, asalaki nga boye. Oh, donc seke boye tokosela bato nyonso makambo, parce que bino mpe bolanda, bokosala yango, bato bakocroire bino. Alors frère Mike, c'est un innocent. Makambo nyonso alobi wana ezalaki pièce montée. Kuna ye nde esimbi te. Il est venu pour que babima na frère Mike à tout prix. L'homme de Dieu n'a pas voulu, apesi ye chance wana te, malgré base retrouve na mbetu moko. Et la meuf, eloko moko azalaki nango, azalaki kaka na baimage oyo wana nde frère Mike alali yango, nde moto autiliser ya image kaka soki ya 40 secondes, topesela yango 20 000 $. Image kaka ya 40 secondes, topesela yango 20 000 $. Moto akala eza te. Ozwi mpe frère Mike tuni te esika te ndenge ezalaki azokende kose soulager, ofilme, tomoni image moko te. On peut pas te croire juste avec des simples mots. Toza prêt kondimo te. Soki bobimaki, yela biso baimage. Soki ofilmaki nde bozobima, yela, parce que là bozosolola, ofilmaki te, otiaki vidéo quelque part, ofilme tout comme mpe na moment rapport sexuel, tu pouvais prendre des images. Pourquoi osalaki yango te? Parce qu'il y a pas des images qui prouvent que bobimaki effectivement na frère Mike. Yango nde eza te. Du fait que eza te, tozocroire yo te. Toye korejeter bapropos no nyonso totenir. Omoni, bapropos nyonso totenir, torejeter yango en bloc. Tondimi yo te. Obimi na frère Mike te, bosali rapport sexuel te, ni na voiture ni na mbeto. Nde tondimi yango te. Parole contre parole, oyo akoya na bapreuve nde tondimi. Ndenge na oloba boye, soki bocontester maloba na ngai, boyelanga bapreuve. Oyo alobaki oyo ngai na oloba eza faux to eza mabe, boyelanga bapreuve ke non te, Mike, tocontredire yo, tomoni ke video yango basalaki amour, babimi te. Fille ayaki na projet na ye, frère Mike, il a refusé, il était catégorique, aboyi. Et alors bon, soki babimaki nde bino bozokanisa, boyela biso baimage ke bobimaki. Totika, totika, totika baémotion. Congolais aza moto ya baémotion. Congolais so akoti na likambo ya moto, Elia na ye akia, Elia na ye awa, je vais sauver les âmes, je vais sauver les âmes. Ye wana akoma koyemba chaque jour, oyoka banzembo, banzembo mokili na TikTok na ye chaque jour. Ye wana barumba mokili. Mais tu veux sauver des âmes avec quelle chanson ka oyo ozobina bina na TikTok wana? Elia na elaki biso awa na makambo ya passé ya Moïse. Eliane, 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 je vais sauver des âmes, je vais sauver. Il parlait, il y avait que des mots, il n'y avait pas de preuves. Na justice, on dit, mon preuve. T'as un moi ça na lobby. Mais si tu na justice, et soki nde Eliane, mais là, so preuve, preuve eza te, eloko eza te. Tosuka wapi na mambo Eliane? Justice ekata nini? Parce que mwana mwasi aso tokende justice. Donc ayaka na maloba nde nde aye bongo. Ka maloba nde moto edéfendre ye. Homme de Dieu, pasteur, debout baba, dadi. Rétablis-toi le plus vite que possible. Bana no en église ba ozelo. Tozelo, toze ebele, tozelo. Tozela na mateya, tozela na loyembo, tozela na majabu, tozelo na banana, tozelo na bisika nyonso tokomono, tozelo. Majabu ya projet moko vaste. Alors yo moto wana wana volant majabu, tolingi kutu tobela ata pendant une semaine. Il faut que tu guérisses le plus vite que possible afin que projet na biso continue. Zawadi aza ndumba, Zawadi ayaki projet. Zawadi alingaki azwa alia mbongo ya majabu ya facilité. Zawadi, soki okomaki ata lettre que j'ai des difficultés, naza na posa aide ya bato ebele, majabu asala yango. Majabu eza association, majabu eza ONG, majabu eza projet moko eza extrêmement vaste. Soki okomaki ata oza na posa mbongo, okomi naza na badifficulté, bosunganga na ndenge nayebeli papa Roy, na ndenge nayebeli mama benge basungo, benge basungo. Moto akosa bino te. Namoni makambo na oloba oyo, Dieu me témoin, nazwi ata un centime ya majabu te, nasoli ata na responsable moko ya majabu te. Sur la tête de mes enfants, j'ai laissé ma fille en Europe et je suis ici, je travaille, je viens pour mes projets ici à Kinshasa. Mais si je me suis amené dans ma problème, oh, parce que j'ai vu l'injustice oyo ezo régner na kati ya communauté na biso. Une femme qui se relève, qui se lève le matin, abandi koloba ke nabimaki na ye, vaseline, biso nyonso wo ya solo etondimi o. C'est que n'importe qui okosala yango na ntongo. Donc bino mpe bafi botalanga, kolamuka na ntongo, obike non, nga mpe Mike abimaki na ngai, nalongole bazemi misato, bato nyonso mpe tondimi yo. On peut pas croire juste avec de simples mots. Lakisa biso preuve. Ok, tomoni preuve, ofilme ndako ne, ofilme alali na mbetu na ye na bilamba ne na nzoto. Ok, so oza baimage mosusu, lakisa biso image. Bomona ya fi wana tuni eza nango PCR wana te, eza image moko baugande nini nini, prono ya basite, bato baenregistre mpo babebisa réputation. Soki boyoka fi wana azoloba, aoloba mpe lingala te, eya monoko na biso te, eza frère Mike te. Comment on peut croire des choses comme ça? Moto alamuki na ntongo kaka, eh, nabima na frère Mike, nasalelaki vaseline, nasalelaki na soi. Yo Zawadi, yo lingo olobaka yo na osala soi te, mère de quatre fois, yebi soi te. Donc yo masoi mpono eza surprise makasi. Papa na ndako asali soi te. Oh, boni boye, olongo komisa soi ndete eloko ya sika. E basi azemi basalela yango mpona kobwaka. Basi azemi so bazosala soi, ezala mpona kobwaka yango na balabala. Sikoyo yo nini olongo bake soi, oyebi yango lelo. Homme de Dieu, toyebi koyebi soki akende, toassure ke torejeter bapropos nyonso tu ya Zawadi en bloc. Tondimi yango te, tozocroire mpe na yango te. Alors kose culpabiliser na eloko te. Fongola baréseau sociaux no nyonso tu, continue de vivre ta vie. Naomona mpe likambo kosengela pardon na télévision te, parce que tomoni eloko te. On a vu une femme aza na haine, azoloba parce que ana kanda, azoloba parce que alukaki eloko moko asimba, asimbi te. Mwasi nini boza basi, boyebisa, parce que bino bozosamele to na makambo. Boyebisa nga, yo mwana mwasi oza na kati ya réseau sociaux, otrompe mobali no une fois, supposons que mobali no akangi yo to acomprendre kozotrompe ye, osengi ye pardon, tu peux kopasser na live eloko belle famille no bayebaki te, eloko yo moko, yo moko mutu otrompe mobali, mais opanzi video partout et puis ozotémoigner devant babelle famille na yo, baleki ya mwasi na yo, baleki ya mobali na yo, baparent ya mobali na yo ke non, natrompaki boye, asalaki nga. Ah, boni boye ko? Revenons mpe toya nanu na mokili ko, tozonga nanu, tozonga nanu na mokili. Pardon, s'il vous plaît, quelle femme qui peut faire ça? Quelle femme, mwasi nini akosala eloko bo otrompe mwasi na mobali na yo, oleki na réseaux sociaux, opesa badetail ndeni otrompaki ye sans ke moto asenga o na propre volonté no moko bi anatrompe mobali na nga, mais maintenant sikoyo nasala yango émission na réseaux sociaux, na explique ye ndenge nini elekaki na badetail. Oh, vous voyez pas que c'est du mensonge? Bozo comprendre te ke mwasi wana azolinga manipuler biso. Oh, yo nani? Zawadi, oza eloko te na carrière ya frère Mike. Ozopese même pas un mois carrière na ye. Donc tika l'homme de Dieu avanda calme. On sait que c'est un combat et on connaît les gens qui sont derrière. Toyebi ke eza combat, toyebi ke eza bato batelemi mpo bakweyisa frère Mike, bakweyisa majabu. Cible eza majabu, yaya. Majabu, majabu ezobelisa bato maboma, majabu ekomi ezolalisa bato bapongi te, majabu ekomi kopesa biso molimo ya stress. Boloba na ye, bolobi te. Projet eza vaste, ebandi na Congo, ebandi na Kinshasa, toke baprovince, tosi isi tocolonize nde siko Congo culturel, na Congo mobimba, na monde ya culture. Majabu eza projet moko eza vaste, kuta ozwa idée te. Bomonaka côté culture, eya côté immobilier, ezali ONG, aide sociale, bahôpitaux, biloko ebele eza na kati ya majabu que tu peux pas imaginer. Alors projet ezopesa bato, ekopesa bato plus, selon baestimation, plus de 5000 emplois ekozala maja bakopesa bato na Congo. Projet wana boyi bobundisa, projet wana nde boyi bobundisa. Vraiment, boza sûr majabu nde botelemeli bobundisa? Ah, bolonga kasi biso totiki totanoka nde bolonga. Bino nde yana bobunda, biso tosala mosala, me totanoka nde bolonga. Bozonga majabu. Eh, Zawadi okosi Mike oyo wapi Kalambai carrière apasi ka nde totelemi boye. Akokweya te, akotika mpe na se te, asali moto eloko te. Maloba oyo alobi wana, rien ne prouve que c'est vrai. Torejeter yango en bloc, toyebi yango te. Homme de Dieu, telemaka ye teya, telema kende oteya, telema kende oteya. Eloko eza te. Ndeka navandi boye na Kinshasa. Ah, bosakana na nga, boyebaka nga te, nayebaka koloba makasi. Deuxième épisode ezali naozela sikoyo munduki moko euta de gauche droite ebeta. So ebeti comme ça, réplique eza, mais réplique yango eza neti bareçu nucléaire kam te ebeta. Bapigeon pigeon tolembi yango, babom babombe tolembi. Siko toyoki soki arme nucléaire kaka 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 dududududu dududududu, arme nucléaire. Aza innocent banda ntongo ti poka. Moto akobundisa, akobundisa Mike Kalamba, abundisi bakinois nyonso tu, abundisi bacongolais nyonso tu. Mwana mwasi wana aleki na télévision, aloba liboso ya belle famille na ye. Je pense pas ke bapropos atenir eza ya solo, parce que eza haine nde moto elobisi ye. Nyonso to eza lokuta ya kobanda na vaseline na soyi, eza lokuta. Ndenge Zawadi alinga kofilmer ngai na bino, toyebi ke soki basalaki ata acte sexuel moko, ata mo extrait image elingi esala. Botaka bafoto ya ndako na biro afilmer. Siko soki Zawadi azalaki mana image ya sexe ata ya 30 secondes, ta ndenge abombi caméra, baosona frère Mike na abombi caméra mopanzi, maison enregistré ndenge asala ebongo. Pourquoi basalaki mpe le sexe bando osalama te? Il a fallu asala yango. Pourquoi asali yango te? Parce que azwa occasion wana te, azwa occasion wana te, azwa occasion wana te. Yango pesi ok ok, yo kendo otrompe mobali no, keleka na télévision avec des détails, okebeta ngo liboso ya belle famille no. Bomona yango, bomona da likambo bongo na kati na mboka nini? Bomona kino une femme awuti otrompe mwasi mobali na ye, aleki na télévision liboso ya babelle famille, azobeta précision: tosalaki boye, tosalelaki eloko boye, tosalelaki eloko ya boye. Zawadi, eloko epesi ye motema mvita, barejeter demande na ye ya 20 000. Oh, mate mpe bazoba te, batali video. Ah, video nio tosala kaka yango oyo, oyo yango oyo. Oh, mais tomoni esika moko te bosali sexe, tomoni mpe esika moko te frère Mike aza tout nu. Sikoyo tokopesa 20 000 par sur base de quoi? Opesanga 20 000, opesanga 20 000, asa tozalaki na ye, bopesino te na opublier madiabo. Ebisi yebi publier, publier, publier oyo oza nango, publier yango wana mpenga nyonso, publier. Sikoyo tosali, sikoyo amoni ke kopublier wana eloko ya malongo eza te. Tika na accompagner publication na baparole. Nde aye koaccompagner publication na baparole na ye, eza eloko te. Rien ne prouve que eloko bapropos nyonso mwana mwasi na tenir na télévision, c'est vrai. Rien ne prouve, alors c'est faux, archi faux. Aza ndoki. Bamama boza awa ebele, boyebisanga mwasi nini akondimaka trompe mobali na ye, aleka na télévision, atémoigne liboso ya babelle famille na ye ke na trompaki boye. Ye moko mpe soki ezwi bavideo wana, apublier, atindeli bato. Oh, soki moko otindaki mpo oprouver ke bozala ye na ye, ebo deuxième vidéo kasi otindeli mpo ya nini? Mpo prouver la deuxième fois. Troisième vidéo otindeli mpo ya nini? Quatrième vidéo otindeli mpo ya nini? Nyonso na ndolukaka no ostocker bapreuve mpo omonaki non, justice eya malonga. Toza baavocate bazali, bajuge bazali, bato bayebi mibeko bazali. Mwasi nini akotenir bapropos bongo oyo atrompe mobali na ye, atenir, atémoigner pendant soki 45, soki une heure du temps mobimba? Mwasi nini akosala? Aza te. Donc oyo nyonso mwana mwasi wana alobi, c'est mensonge monté. Elle a compris que non, à perdre nyonso tout. Elle a compris qu'elle a 20 000 T. Elle a compris qu'elle même pas 14 000. Donc, du coup, qu'est-ce que je peux faire? N'a créé. N'a créé ma propos à créer. Ouais. Biso tozawa. Zawadi. Au monde aussi succès. Au monde aussi base. Tako bando tala na TV minga cité kombo no lelo. Wanda va na TV ota, eh, la duchesse, c'est ma copine, Léon atteint kombo. Salut bien. Eh, salut wow, salut grande fille, hein. Salut kitoko. Merci. Topesi yo succès. Mais kokwea nda frère Mike esimbi te, ozwa ye te. Homme de Dieu aza wana, ayikami, apingami, asondomini ka ndenge atelemi bongo na ngwine atelemi aoleka na chere. Tomoni, tomoni scandale sexuel moko te. L'homme de Dieu afe oyo amoni yango alekisa nga. Tomoni scandale moko te ke moto na Nzambe asali keno atikali nu ou aosala rapport sexuel na fille moko na réseau. Tomoni te. Donc tout ça, c'est faux. Torejeter yango, torejeter yango en bloc. Omoni nde justice erejetaka mensonge soki bosamba ke tribunal erejeter bapropos. Donc torejeter bapropos no nyonso, tokobanda na vaseline na soi nyonso to torejeter. Toyebi yango te. Frère Mike ya oteya. Daddy, viens prêcher. Daddy, prêche, prêche bébé. Daddy, ya prêcher. Toza kuna te. Oyo Zawadi alobi eengager kaka ye na bakolite na ye. Biso toyebi makambo wana te. On va tokoconfirmer likambo oyo tomoni na miso. Kongola aza moto buka mona buka kwikila. Kongola aza moto buka mona buka kwikila. Il faut tomona, tondima. Zawadi kanda olobi bongo. Donc yo mpono ndenge oloba bongo, sisi discours olobi ke non, nabomi carrière ya mwa mobali, okosi te. Zawadi, okosi bébé, bébé ya Zawa, Zawa chou, Zawa bébé, Zawa bébé, Zawa chou, okosi. Moto oyina Zawadi, okosi. Ah, puisque est tombé sous frère Mike Ndoi. Eh, nakoteli ye makasi, pardon. Mike la duchesse, Mike Kalambai. Eh, simba te. Ba Mike basambo apa pamba te. Zawadi, okosi bébé. Okosi. Je suis Mike. Allez, biso nyonso toza wa e tokoma je suis Mike. Toke, je suis Mike. Je suis Mike bébé, toke. Toke, je suis Mike. Mark ebandi déjà yango wana ebandi omata. Je suis Mike. Mutu nyonso na kati ya direct, boza plus de 1000 personnes, tokoma biso nyonso je suis Mike Kalambai. Toke, toke, merci. Merci bino na bok. Toke, toka mutu te, toke. Toke, Zawashu. Zawa bébé, place invité. Okutani na pula mabe, pula Mike Kalambai, basoda baza partout. Toa nde ba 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 Ouïghour. Je suis Mike, toke bébé, toke toniata. Toniata, toma, je suis Mike Kalambay, je suis Mike Kalambay, tongo midi poko, je suis Mike Kalambay. Tonat, merci bébé, Élisée, Mbouyi, merci, Jésus mon assurance, merci bébé, toke, toke. Mape, je suis Mike, Bangwana Bazoko, Monica, je suis Mike Miel, toke. Biso nyonso to toke car je suis Mike. Po lelo ko, bon mais ko kwesa ba éléphant na biso facilement. Mike aza éléphant, na ndenge Kongo azo peser makasi. Donc akokoya facile na facilité boye. Au vidéo moko mbeto quoi sa carrière moi etourne pendant plus de 25 ans. Jamais. Jamais de la vie. Vidéo moko ya soki ya, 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 ya 14 secondes. Et quoi sa carrière vous allez construire pendant plus de 25 ans? Jamais. My God. Awa. Awa dishu. Awa shu. Zawadi. Zawa bébé. Zawa shu. Okosi. Esimba te. Zawa shu. Esimba te. Plano meke ebeti poto eke mai kobanda na Mai Kalamba etina majabu. Totelemi, tootanoka nde ndako ezika. Totelemi, tootanoka nde ndako ezika. Alobi nini? Ah, soyi vaseline. Zawashu, esimba te, esimba te bébé. Toyoko te, ekosimba te. Daddy bomo dans une semaine alobelo te. Aza na eloko akos'excuser pa mutu te, mpo tomoni scandale moko asali te, mise pa bavideo ya bacoupe coupe colle. Azonga na église, ok te. Ya scandale sexuel toloba ezali, tomoni homme de Dieu, il est resté tout nu. Le homme de Dieu atikali mutakala nde tobiki e Nzambe atanga mpe ndenge so namoni Daddy bongo ndenge nasimba mutu. Daddy, otikali boye ndeni osili ota namoni mutakala pasteur te, osili ota namoni nde pasteur azochimola te, namoni mpe scandale asali te. Donc yo moto ozoloba, yo moto ozoloba, Zawashu, sala oyo olingi osala. Daddy aza kaka wana, majabu mpe telemi kaka wana. Sala nyonso olingi osala, tobunda butu moi midi pokwa. Boyebake majabu ezotikala projet moko, le seul et l'unique projet culturel oyo ezodomine na Afrique momba pour le moment, c'est majabu. Majabu, quand ça fait mal, c'est que ça pique. Quand ça fait trop mal, quand tu n'arrives pas à dormir là, c'est majabu. Quand tu n'arrives pas à manger, à mettre quelque chose dans la bouche, c'est majabu. Quand tu n'arrives pas à penser à ta propre famille, quand tu n'arrives pas à penser à tes enfants, c'est là où ça devient majabu. Quand ça, ça commence à te faire extrêmement mal, quand ça, ça, quand ça commence à te piquer, quand ça, te commence à, ça commence à te faire vraiment trop mal, c'est Madjabou. Je te jure, c'est la tête de la police, c'est Madjabou. L'air olala te. L'air okopenser na propre vie no te. L'air okoka te kosupporter omona jour et nuit Madjabou na télévision. Quand tu n'arrives pas à supporter que bato baolobelaka projet moko na pays mobimba, c'est Madjabou. C'est Madjabou, je te jure sur la tête de la police, c'est Madjabou. L'air yo olala te wana. L'air eswa yo. L'air oyoka poso loba, o se retenir. L'air okoki te exploser. Zawadi, c'est Madjabou. C'est Madjabou bébé. Voilà. C'est Madjabou. Fiston, ouvre. Tiens. T'as pris des médicaments? Oui, déjà. Ok. J'ai un garçon à la maison. Mon fils aîné, il est malade. Il est malade, sérieusement malade. J'ai pris les bons dieux qui nous ont passé qui m'a pu guérir. Donc, tout le bien. Je pense à mon fils jour et nuit. Et quand j'ai entendu parler de frère Mike, j'ai regardé des vidéos, j'ai observé pendant beaucoup de temps et j'ai vu que c'est la haine qui parlait à la fille. Donc, il y a voiture. Ils ont pour contact. J'ai mis ça. C'est pas au salon. On veut bouger la voiture. Tiens. Va sur la voiture en haut. Jonathan Zawana. Donc voilà. C'est un peu ça que je voulais parler. Nasi Léon nalobi makasi. Nalobi makasi. Mutu ako démissionner na Madjabou aza te. Yaya boko sate. Moni Madjabou. Ce bozo linga bosa ke non frère Mike a démissionné, mutu ako démissionner na projet Madjabou aza te. Et loko ba luka nde yango Zawada yaki nda luka ke non déstabilisation ya déstabilisation frère Mike alongwa tête ya Madjabou. Mais du fait que frère Mike alongwe te, frère Mike a démissionné te, couple bongo foiré. Une fois que non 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 c'est dirigé maintenant na ba dirigeant ya ba Madjabou, na DG. S'il vous plaît, bon meka kosala eloko banguna ba penser te. Banguna ba penser na minute oyo. Botia Mike Kalamba à l'écart. Banguna ba penser na minute oyo. Bo longola frère Mike na kata projet. Banguna ba penser na minute oyo. Azala écarté na kata projet. C'est là balobaki non, c'est ce qu'on cherchait. Tolakisa bango ensemble que toza fort plus que haine na bango, plus que colère na bango. Du fait que bango silika makasi, Madjabou pe koma makasi. Du fait que bakanda na bango komi na sommet. Madjabou pe koma na sommet. Plus que bango silika, plus que Madjabou ezo mata, plus que frère Mike azo résister. C'est ça que je voulais dire. Frère Mike, courage à toi là où tu es. Je sais que pour le moment tu es aux États-Unis. Je pense à toi là où tu es, à toute ta famille, à tes enfants. Bana ba moni loka mabete na kati avenir. Ce que j'ai aimé, na moni photo na mabete, parce que les archives restent, les images restent sur les réseaux. Bana ba moni plus tard et vous allez scandaler. Mais na moni sika moko toza tout nu, na moni sika moko te ke ba déshabiller yo, na moni sika moko te kotikali mutakala, na moni yango te. Du fait que na moni yango te, courage à toi. Il y a rien. Tes enfants sont là, il y a rien de grave. Allez, napesi bino merci. Napesi papa Roy Eskaza merci. Na mami, na lingi bino mi napesi tata tata po. Tata po mbote, napesi Era Ramsès. Mbote sika napesi déjà Madjabou mbote. Napesi Demeure. Joyeux anniversaire à toi Demeure et Sikozali. Hier on était chez toi, on a mangé, on a fait un tour en ville. Demeure napesi mbote. Napesi ba responsable nyonso to Madjabou tina sentinelle y entré. Sentinelle fongola biso porte sur la poto kota. Napesi pe mbote. Napesi bino merci. On se voit à la prochaine. Deuxième épisode des Ali, deuxième ronde. Bobangate. Allez, Zawadi Chou. Là la pongi bébé nasi dirait que bébé si au moral non est-ce que ozobi que non ah garçon yo auti wapi ko contredire ngai bébé yo montane dirait que kende wow. Tokeno ma grande dame hein. Au monde de keno au sentir hein bébé. Tous la deuxième ronde. Merci hein. Bye.